Congo de l'honneur, Congo de la dignité, notre Congo. Congo ekobongate soki tozatelisanga soki tosangisi te le génie de l'un avec l'énergie de l'autre soki totie intérêt un peuple devant le chacun pour soi Congo ezala besoin ya action na biso koleka lobaloba ozobeli division mpe bagere Congo ezozonga nsima attention Même la guerre ce n'est pas bon. Ninga eso qui a sali. Il faut ça servir. Congo de l'honneur, Congo de la dignité, notre Congo. Congo ekobongate soki tozatelisanga soki tosangisi te le génie de l'un avec l'énergie de l'autre soki totie intérêt un peuple devant le chacun pour soi Congo ezala besoin ya action na biso koleka lobaloba ozobeli division mpe bagere Congo ezozonga nsima attention Même la guerre ce n'est pas bon. Ninga eso qui a sali. Il faut ça servir. Candidat député provincial, c'est Adjo Malanga et Sabe Nakacha Barumbu. Nous tous derrière et Sabe. Number one. W Prisa Basuka et Machine. Député Nabisoe, candidat Nabisoe. Biso to vote yo totindi yo na parlement. Olobela biso biso bana barumbu toza na posa misala toza na posa social malanga na biso peple bofongola mitema ya Jo Malanga Sabe 46 numéro 46 ça c'est aucun musique nous tous derrière Sabe Tuku vote Jo Malanga Bona momote Tuku vote Jo Malanga Bona bakolote Tuku vote
bango baza bandeke bakopimbwe numero ya Joe Malanga bana barumbu numero ya Esabe Esabe numero 46 mama yaka fote Joe Malanga kandida ya sika na barumbu pardon echo sosibilise bashana barumbu quartier Chimanga quartier Kasai quartier Funa de voter Joe Malanga papa massivement couleur des artistes de voter Malanga Kasai de voter Joe Malanga papa honorable supérieur abotama na barumbu akola pe na barumbu atanga na selwanga atanga pe na sefole atene delaka avandaka na chopa asala badon partout bana barumbu bayebi tukuvote Joe Malanga bona mongote tukuvote Joe Malanga mapolote tukuvote Joe Malanga alobela biso likambo etali social likambo etali développement likambo etali sécurité ya bana barumbu otema Democratic Republic of Congo. His Excellency Joseph Kabila Kabange, President of the Democratic Republic of the Congo. Bonjour, welcome sur Welcome TV. Alors, dans 5 mois, excusez-moi pour un petit retard. Et c'est une vidéo que je fais dans la Martin Fayulu, comment il a changé à propos de
na ochango air moko tant aussi ça na tok nanu bon sima na ozongelango parce que air les canaux qui batu baza déjà scotché déjà na TV batu bazozela et puis dans la station ba image musu o ba kozala na ba 16h boko talango na la sa full lango nyoso na ochango na YouTube na biso ya Welcome TV ou bien ko beta www.welcometv.co.uk au mona ba image musu na ocha o na l'élection a été président un peu moins sensible makambo yo Martin Fayulu loba alors on est dans biki na zoloba parce que image yango eza lango wana mais ezozoma tempo na leka parce que nous sommes à la télévision merci na bandeko ba pesika ba conseil na bango merci lisusu na bandeko nyoso tozo wala o bazo comprendre que tant que l'élection au matin dont le président de la République reste en fonction jusqu'à l'installation du nouveau président élu. Donc, ceux qui congolais à comprendre était. Alors, pour mes alliés qui sont dans biki Bourmona, et après, on a relaxé, on va aux alentours 16h. Donc, on va sur YouTube, Martin Fayulu, comment il a changé ses propos. Alors, on a lobby boy. Martin Fayulu, il faut porter plainte. L'ouverture d'une information judiciaire contre M. Martin Fayulu pour l'incendie de l'entrepôt de la CENI. L'ouverture d'une deuxième information judiciaire contre M. Martin Fayulu pour abus de confiance dans l'affaire $40,000 de André Kimbuta. 3. L'ouverture d'une troisième information judiciaire contre M. Martin Fayulu pour fraude fiscale. En effet, le flat hôtel de M. Martin Fayulu n'a pas payé les impôts depuis 2015 jusqu'à ce jour. Par conséquent, le gouvernement de la République fait injection à la CENI d'invalider la candidature de M. Martin Fayulu jusqu'à l'aboutissement des enquêtes. Alors, Martin Fayulu a risqué la candidature, il a invalidé parce qu'il a changé de profil d'autant que parce que dans le message na emaloba na ye. Donc tellement que moi ba makamuse zalara toza ba koto bunda ba bundisaka biso trop na bando ki ya ba combattant na bando ki ya ba tumuste mitema be donc ba ambuye fa la ngozo mona na temeta na aussi ça na kota na rozwango na rocheango bo mona yango o ba otala te na ba 16h wana bo ta na YouTube mona comment Martin Fayulu c'est lui qui avait dit à lobby que avec machine à voter yé à cause à la candidature Nazalango, na relaxabino, à lobby, avec machine à voter, il n'est pas candidat. Nazalango, il a changé de propos à lobby, na loba ki na batuba boycotté l'élection, na loba ki na batuba kende l'élection, a changé na sous maloba. Donc botalango parce que ngala loba na sala ba makam na loba ka tiki na jangana ba preuve. Et tant que kabiliste, to za mitema malamu, président Kabila fongola ki j'ai atiki j'ai na batuni surtout. Martin Fayulu a compris que l'insu petite section aza nango sikoyo ingeza nengi wana. Yango moni parti na bango wana soki ya lamuka bit na bango ezalaki pona ko boycotter ndebe élection. Donc salamaka basalango nengi wana pona baya ba bebisa ba élection. Sikoyo Kongola yebaka te. Soki bo bebisi élection. Élection et salamité. Congo ezali mboka ya batu. Donc mboka na biso ezana ba constitution nango ezana ba kondi nango. Ata ba agresaka mboka, ata ba agresaka pays, ba ko agression oti na niveau te, que ce élection salami te, bo bazwaka mutu moko bo bache, te, eza bongo te. Constitution na biso loba clair. Ata le lobino bozolo ba ezali eza mboka ya batu nazo répéter. Donc constitution loba clair. Ce qui élection salami te, président na biso akotika la kaka na place wana. Si ko bino bolo belanga tango Martin Fayulu tango bango basala ki parti na bango ba boya ke élection et salama parce que baloba ki yango to ko sala élection na machine à voter te za fraude yango bo mona ngo nazana ngo na la sabina après botala bozala passer na ba 16h bo mona o bo zala passer te do bo bima premier te na YouTube na biso na ko chango full mobimba bo mona yango parce que nous sommes à la télé ba tunisi ba ko bima ba ko zana bango na ndakute bo mona ndenge yemo ka changer et puis bo mona ndenge lisusu Mouto Bozoni Ngaza, la présidente de la République, a défait Kimbuta $40,000 à Foutate. Hôtel Naye wana soki alobaka ya mwasi naye. A Foutaka importé depuis 2015. Si lelo 3 ans impôt ya nini futa marate. Martin Fayulu ngala zolo banaye ke aza aventurier, aza muto otala abomisi batu,
likolo ya nenga asala ki discours na yeke non bokende tumba ba machine parce qu'il avait dit ça bobo ikote be élection et puis mutuna e Olivika Mitata lobi ke ndenge za langwana avec machine à voter il faut ba seni azo policier moko tchana sina machine à voter parce que batune ba koya ko boyikoter ba ko panza yango et puis aloba ki bien porte parole na bango lobi ke machine wa to tumba va le 23 décembre baloba ki yango etumbami donc maloba wana nyonso tout eza maloba o eza penda ki non il faut basala donc qu'est-ce mobimbe ezali avec ba preuve lui-même Martin Fayulu avait dit communicateur na ye aloba ki yango et puis le ndenge za awa lobby élection zate na otela bino pe ba ministre musu ba sepeli ba bike ba campagne na bino su na mai do ba sepeli ba yembi bo monango ndeka to lobby ke za ba bitumba donc fala ngo comme moi passe pour na ozwango mais na ozwango na vanda calme na ozwango na lobby na bino boye Congo eza mboka ya bato soki mboni muta lobby na yo pona so na bato so ba bote bate ba okita ba sa mobulu soki bo sali mobulu président olongwa te donc ngaka fona yebisa bino po ata bo sali mobulu ata bato bakufi 1 million de personnes pe sala mapete 100 millions pe bakufa te 10 000 personnes pe bakufa te sans l'insu peut-être mais comme pété ata bakufi 100 000 personnes ata bakufi 100 personnes à loba président elongo yango te elongo la président donc so ikutu bato bakufi moi ebele donc cela veut dire le ko la Congo za mboka ya bato to benga état d'urgence na état d'urgence wana ba meke baza déjà ba soda bazali bakoya ba oluka ba sécuriser paix tant ba ko sécuriser paix et ko za mo ba 3 mois mo boye alesima ba koyoka na basololi basali dialogue na bango bazu ba partage ba pouvoir na bango bazoluka ba mbemba ba Martin Fayulu bango tout ba katu bazu ba partage de pouvoir na bango et le président de la République le président Joseph Kabila Kabange restera toujours en fonction donc tant ndenge ba ko yoka na kuna que so ba bi que no savant ndenge za awa photo ça élection ce qu'on appelle photo tikane sur peut-être 2 ans sur 3 ans sur 4 ans sur 5 ans mais ngana zo yebisa bino ce qui batu ba ke ba sali mobulu donc il faut Congolais soit correction à kola na politique alongola motema likundu transition bozo lukawana bozo yango ya 5 ans tina 2023 le président Kabila sera toujours président de la République démocratique du Congo pendant tant on aussi à transition parce que transition sans Kabila ezalaka te et otika la pe ko sala makate na lobango nasdika bino awa na lobanga na bino ke machine wana o bozolo ba machine à voter ezana ngo imprimate na lobanga na bino bazoluka na bango ba raison et eza computer vandi otali photo ya candidat na yo na kombo o cliquer et bimi na papier ozi papier ok kotia on a urne alors ba rotanga kaka ba papier wa na lobaka yango na explica kiango peut-être le sur peut-être le kola ngande na zoloba na nga mutu pamba nazala nga politicien te na mutu pamba le kola ngande na lobby peut-être bomoki ah ça ngo na tina te mais siko Martin Fayulu lobango bata Martin Fayulu bazoloba babite eza machine à tricher tezali imprimate na lobaka ngo yango wana kaka et puis ba yebaki yango mais pourquoi liboso ba yaki na idée que to kende te na machine on pourtant ba yebaki c'est imprimate est-ce que Martin Fayulu zoba un garçon plus de 60 ans amukolo marié responsable donc à sa père de famille ayebi ke wana eza nango imprimate ayebi ke machine na yo elo mokote mais sikoyo tang biso tozoloba tozo expliquer bino bazo kosaka bino eza nango machine te ko nde bo sala ya tricherie te eza imprimate pour na faciliter ba fichier bima rapide botumbi yango mais ba machine msu eye nazana ba image na relasta bino air moko yango tozoloba soki bo sali mobulu bokozwa correction Congola ko comprendre que ndenge na lobby ata 100 000 personnes bakufi et ko koma pe bongote président olongwa te président et mboka batu tout ça na mokili ba Martin Fayulu baza na chance parce que biso na Congo toza un peu moins large na kati Angleterre awa élection zo salama tant élection zo salama yo ke no boycott yo za candidat ke no boycott élection mo bakani mbala mokoti donc mutu lokala Martin Fayulu to lobby a enquête yo salama ke bakutu ke le 30 décembre parce que date est ça marqué le 30 décembre élection et au salama mais to ko bomana te pour na marché qui 7 jours et tikali quand même après tout 7 jours c'est rien et puis na tout ko so la kasi ko na batunaki bazana bango à l'aise o ba ibike le ko élection zate ba kota na bango te ba vanda na bandaku ba osana bango ba mobulu te
bato baosala bamobulu ezaka bato baza na basoife de pouvoir ezaka bato bayebi ke non tika mutu na nga kota mponga mpe na kose retrouver tika mutu boya kota mponga mpe na kose retrouver tolongola motema mabe ngai lelo nazoloba Martin Fayulu c'était na ventrier pas à ventrier tout fait pas à président de la République te soki nayebi ke nalingi kute salama te soki salami ba tricher balobi ke te Martin Fayulu président na kobenga ventrier te parce que ça contre la parole de Dieu. Bible talisi biso bongo te. Bible lobi ke balobaka mabe ya muto a dirigera mboka te. Nazoloba yango à chaque fois. De là na mokini toza awa bino ozo yeba te. Le diable peut venir te bousculer, mais il ne peut pas prendre le souffle de ta vie. Le diable ne peut pas te donner la parole oyo kongo loba. Te. Ako bousculer vie nanga. Mais si ko force nga na zalango, na puissance nga na zalango. Na nguya oya nzambo eza kati nanga diable ko changa maloba te oyo ngana ko loba ne na loba boy diable pa ko loba nanga te ke no pasteur apesa nga esprit moko père te ngala ko banga ka te na kozala kaka muto na zo supporter makamba bien parce que on na zo sala eza bien ce n'est pas contre la parole de Dieu, ce n'est pas contre la volonté de Dieu. Nzamba lobi na biso to lingana tango zo linga muto azo oyo zo mona te. Donc cela veut dire moi pour linganza mete yango zo mona to bana so na base nanga mukolo muso to so la boy ndeko mongo na kata base bien en tout cas pasteur tu biki na sepela lelo ndete koma ba kabiliste parce que tala kutu ndeko bo nzoka na zakane kutu ndoki aboma kutu ndana bomba bonga bien moni donc ezala makambo ebele souvent biso pona ndenge toza lelo ba kabiliste to mona ba ndoki to mona bato balingaka biso te to mona bato ba bana olinga biso na mitema ya flatterie na ba o ba kima biso na bambongo to mona bango à cause ya kozala kabiliste moi pour ça na soupe mais na ngezate parce que amoni ke na za na nzela ya bien ndenge na za déjà kabiliste boy ndoki akoko mekanga esute pour la commune na double puissance ya nzambe na puissance ya le père oyo acha représentant na ye na kati na Congo le président Kabila Kabange le fils de la paix tanga nazo sepela na mutu oyo acha parce que bino boye bango te président nyonso tu ya mokili et surtout na biso mboka biso Congo il faut la ya nzambe président ko ya te neti président nga kota la utaka te il faut nzambe déjà pointaka ye lelo bat bazolo ba ke oui le pays bat ba souffrir oui moko zo souffrir mais il faut yeba tant que président soit mboka na zakane le pays était divisé vraiment par terre Mobutu bebisaka makambu tout parce que Mobutu bandaika ko bebisa ti banda tanga chaka retoucher les manches abandi ko boma Congo ba misère bandi ko ya na batana enyo stuwana. Mais loko moko nazo ninga to yeba ke tango pression ndenge zo kota na mboka tango sikoyo ozomona lelo munu sikisa na kati ya pays boyebi tofuta combien pona bango eza mbongo ebele lelo soki bato lokola munu sikio bazala mboka na biso te boyebi mboka na biso teke ezala combien de mbongo oyo biso tobimisaka kuna bosiko soki lelo biso toyokani tolobi ke tosalaka makambo biso moko eloko tozoluka yango wana tosalaka makambo biso moko tolukaka bapui ya bato na balibanda te parce que ezomema biso na eloko moko te bapesaki bino occasion babiki eboluka candidat commun ezalaki nango simple candidat commun oyo lelo ke kongola banaye kozela c'était le Félix Tshisekedi bolingi na bino kotya ye te parce que bozalaki na besoin Félix azala président ya Congo te à cause de la jalousie bosaliki tribalisme na kati ya cette personne bato abandundu balakisiki leti lelo bato ebele ya bandundu baminanga abandu lelo bakoma komisala bango Fayulu malgré bayebi kasi baza aventurier à cause ka polo kwa bato abandundu bakomi kokomisa Fayulu ozo comprendre tribalisme na kati ya République démocratique du Congo ekoti na emonanaki na kati na Suisse 7 personnes basaliki tribalisme Matungulu a voté Martin Fayulu wana kuna Muzutu a voté Martin Fayulu a voté Matungulu et pourtant yena Félix Bayoka qui bas se votané abandina ko trahir à partir de 7 personnes bozomona pourquoi baboyi Félix azala président de la République démocratique du Congo et pourtant ceux qui bazalaki na mitema malamu bozana besoin que non ndengeza a présence à la te Kabila pour Kabila ozanete bozana besoin que Dauphin na azalate mais bonjour Félix Boutier candidat comme comment ngaza muta IDPST ndeko mwabi me passer position za naza kabiliste mais toza mitema malamu nazo sabino nzila ya kolanda nzila ya bien zalaki bozwa Félix Tshisekedi Boutier candidat comme kimie kokota personne ne parlera na kati ya Congo parce que za candidat oyo mututa nga voter
ki motema mabe na bino na groupe a 7 bolingi te bomonde ke bo fula ye alors muta batata fula mana ye Félix Samola Malamu aboyi makila ba congolais etanga lobby le 23 muta ide pesa bimani libanda zate na répété lobby le 23 le col élection de Salamate mutu ya IDPS agobima libanda zate donc c'est là le 30 décembre élection salama bato nde bazala besoin élection Salamate lelo nde bango nde bakoko sala mobulu mwandamu mais mobulu ngo nde nazolo bana bino et comme memana ngo ne impact te tout ça quand même batu te pendant 2016 bobanda F Bazaïda comme on appelle F voilà nazo comprendre te na 2016 alobaki ce qui président Kabila azuka ata jour moko bakata ebutu na nga ke no kata mutu tout ça en 2018 qui est toujours président de la République ce n'est pas le président Kabila na nga tuna F Bazaïda est mutu no bakata siko lelo Martin Fayulu tanga lobaki avec machine naza candidaté siko ya ndimia kende na élection avec machine siko bozo mo teka ba kosa bato est-ce que Congolais fungo na misuti yango bazolo ba bino bo lamuka wana ayebike bo lamuka te boze ya kolala pungi ya bazoba ya babebe te po bebe soka zokola koma ndi malele bo lala ka pungi ya bazoba mutu lokola Martin Fayulu akoya osala meeting na Angleterre te po Martin Fayulu soka ya sala meeting na Angleterre ba sala ba Belgique wana et au salamate parce que na kati na Angleterre batu baza éveillé Martin Fayulu soka ye na kati Angleterre soka lobike soka za mobala meka totika na moi soki 7 jours ba mikolo pesa ameka aya asala meeting na Angleterre ba che parti soki pa carte na bango o Martin Fayulu au sala meeting soki ba combattant ba kendo panza te ngala o panza meeting wana ndena zo bisa na bandeli soki Martin Fayulu alobike aya ko sala meeting na kati na Angleterre ceux qui va combattre ba ko panza meeting te ngai na ko panza meeting parce que moi je travaille seul avec ma base na ko panza ngo na capable yango na zo sabino ke Martin Fayulu la cause la rané liboma na ba France na ba Belgique na Angleterre o yate o beta meeting parce que ba yebi ko za no sérieuxté ba yebi ko za ventrier o kosa ba ya parti nini RCK yeah na kata big na Paris basale liyo campagne basale mobilisation batu ba ye belé pour ba yo ka meeting na yo un avant na 2015 oye bango basale belé batu ba ye belé boyo kana yeke non président na bango o ya RCK ya France mais c'est ceux qui lusadi na bossa na komo na ye Martin voilà Martin yé pas repère sa discours tellement que batu ba ke belé batu ba bité botika pesa discours te so apesi discours ba comprendre que za bango nde basali mobilisation ana vous créez les problèmes après ça discuter moi après ça discours parce que aux alaka soit fait à pouvoir maintenant yebisio lelo nous sommes le 22 décembre 2018 aux alaka président à Congo te aux alaka président à transition te erreur yo sala qui déjà le col l'accès qui motema mabe pas à Félix mais lelo Olandi pe Félix bokende élection avec machine ba tout yo o ba kufa ki mukolo wana ba kilana bango ko ganga yo za sous président Congo te Nazolo Bayango étant que pasteur, étant que prophète de l'Éternel, étant que mouto na mona makambu, ndambazo talisanga déjà yote. Poste on est yo souté. Aujourd'hui on succès, mais au misi bato avant. Pour nini olingaki aucune élection sans machine. Mais c'est qu'on ndimi. Après avoir batu bakufi, c'est qu'on ndimi. Mais na yebisi yo. Kosa kaka batu ba Belgique kosa ka bato zo kosa na kisasa mais nazo senga na Alexis Tambwe Mamba o aza ministre de justice vraiment boza na plein droit ko porter plainte boyo kanga ko boyo kala ngata ma bo porter plainte vraiment akangama pona malgré changer maloba na ye akota ta kasho pa yebake dans l'avenir tangu mboka esali makamunango pona bakene ba élection yoko yate po boycotter non ou tu es candidat ou tu es un criminel. De où il y a salaki, à sali, il y a autre qui est abimi criminel. En d'autres termes, comme terroriste. Ozo ko inciter peuple na violence avec meeting na yo à la prise d'avoir ko kuta na ba américain bo sololi. OK kuta na ba tasadek bo sololi, ba yebisi bino na banglais awake botika komema peuple na violence au changer maloba. Il faut monde la loba. Tant que la zo ba la bino ke ba memaka batu na violence te na ta élection.
siko ba élection esalami ba petit belé bazala besoin bazala président Congo bazala besoin bazala ba député siko bango siko zomona te ke botie bango wapi siko tango bino bokeno sala partage ba pouvoir wana tango sala so o bato balinga basala mobulu lobby et remema keno to kende transition avec toujours le président Kabila en fonction tila ba 2023 bino bozala poste mais siko ba petit na bazala poste te ba petit na bazala poste te parce que bango bazala ba malanda ngombe bapesi bango bambongo bapesi ba 10 000 na bango bazo bakela bango yango na zolo basiko ke Congo en tout cas s'il te plaît tant oyo eza tant susu ya kolala te tant oyo eza tant oyo ya kolamuka nde bango balobi mais to lamuka na ndenge vrai dans le sens que tangu élection serait raté na mobule salami tangu président continue na ye en tout cas s'il te plaît to supporter eza biblique to supporter bon mon changement au bon luka bon mon changement ceux qui vont supporter, bozoboma na pamba. Changement ya Congo et ça maboko ya président Kabila. Il a besoin de l'amour. Tout ça va prévoir tant bala sa ba mindele. Ba mindele batala ba oui, mutaza la raison bon, boloba que constitution des mandats, asali des mandats na ye. Atiki bolobaka pona dauphin, aponi dauphin na ye. Boloba ki o date élection, a date le 23. Allez boké bino moko bozolo bake toko tumba ba machine à voter pourquoi et puis botumbi yango lelo bokolo botesa bango te mais pourquoi bolo bango Olivier Kameta ton âge naï il a dit ça lobby yango ale machine tumbami est-ce que faut na eza siko tango loza ba soda ba yina kati ya mboka eza pona ko sécuriser tango élection ko sala ma les 30 ceux qui bosali mo bulute ndena lobby élection sala ma les 30 ceux qui à partir à lobby ti les 30 botie na bino mo bulute élection pe les 30 décembre salami tobo manate likolo ya une semaine na pamba tokende na ba élection changement ko salama na loba ngo chaque fois Congo eza mboka ya surprise Emmanuel Shadari a sa favori mais il a aussi que ça arrivé mais il y a Martin Fayulu Rosalate parce que ça bomisi batu de nzamba asa tchela mupanzi malgré Sixo ya zanango a changé maloba parce que comprendre te que non Sixo a zui andimaki tere na koza Sixo bo fallait kana ndima nanga loka Félix ndenge Félix accompagnaki mwana ngana bité na machine te to ko ken élection mutaza la bongo pa ebike toza suna tante alors lelo bato ya Fayulu ba komi ko sala ba explication la ba internet ba komi ko expliquer machine o eza différent alors eza ka même machine explication ba ngo ba pesa ngana expliquer ngo awa à chaque fois na TV na expliquer na nga ngo ba kotanga ngo na maboko mais bobane ko compliqué mais siko Martin Ndimi yango nazo yebisa bango na Kisasa soki kaka Martin Fayulu Ndimi na yeke non élection ezala na kini ba ba kufi lisusu de dimanche ba kufi ngade na zolo ba ngape avocat na ngaza au courant na reporter na nga Martin Fayulu ngo plainte penda poso na kini boko kate ngana osala penda donc na osala ile penda donc mandat penda ba mandat d'arrêt à partir de Kisasa au kangama parce que nazana ba preuve na ye na malobo a changeaki na ndenga lobaki bo mona ngo awa na lobi na binoke eza ba vraiment très sensible eza mboka biso tozala besoin ba kufaka te tozala besoin te que non yozo kende kuna parce que tu as besoin ya ozwa poste na yo mais na yebiso que président Congo ozwa ngo souté parce que bebisaki vanda kanisa zala moto zonga moto olobaki nini na machine oza candidat kasi longo na candidature na olongoli candidature te ozo kende avec machine ondimi et puis ba tunyo question on a l'accent ba otala ngo batu ba téléspectateur ba otala ba lobine ko yo boyikotaki ba élection siko ondimi poani o wangani na miso TV na oui o wangani tant pour ça zo wangana bo déjà ozo mo tekeza en sens te a wangana biote na lobaki yango te na lobaki ke batu ba ken élection je n'ai pas boycotté les élections a wangani muta modèle wala ko diriger mboka muta modèle wana vraiment ko diriger Congo muta bandi qui très triste mais déjà la groupe a 7 bazo tout na le biote ngapena zena besoin comme président mais non ozana besoin comme président to boyite mais bato baza sima na yo ozo mo ateke bato ba sima no ba criminel même nazo comprendre te congolais ceux qui motema mabango za ceux qui ya ndenge ni nazo yebate ele ona osenga na biso to fungola motema to longola koyinana to longola jalousie mutu so nzamba pamboli ataza so na ba million ataza botika ezata na ye mutu ozala éternel azate na mokili
Et là, on est aussi dans des bandits, dans souka. Totika jalousie, totika ko se jalouser. Le londé n'a expliqué bino, Martin Fayulu a au courant yebi ka ko mekate ko chapat en Angleterre a beta ta campagne. Soko dingo za la président Congo bien yakawa, nga bengisio yaka beta campagne no na ba moi groupe batuna mike à la muka na ba pecho mike o le ba o le kapia biote to tumbi machine. Kasi bo ozo comprendre, ozo na place ba preuve et ozo la c'est que non oza penda muto fo ba kanga yo. Petit na yo la muka aleki en Angleterre lobi que non, au moins to tumbi machine ango. C'est quoi le but? Et ça la preuve, battu na haute. Ba demande de tumbi, c'est quoi? Ozo mate que ba aussi se ba touche oyo, yo ko sata ba 20 30 ans de prison à cause. Il faut au moins on nié wana lobité o tinaki battu na violence té. Banda pesu ko changer no maloba RO, banda ko niera déjà que té ezanga tem na tumba machine, ezala le changera no sur RO na pesu conseil état que pasteur pour olongwana et tumbu dans l'avenir. Banda ka no sur ko senga pardon, ezala ngate mutu da tinaki batuba kende ko tumba machine et banda ko changera no bo de so changer parce que o ndena ba ina o yeba kité que public cause la simana yo. Mais et ça le quoi la Congo za cause la président Congo za makambo spirituel au BBC spirituellement au BBC aux a sous présenté. Président Congo a aux la surpris bo monaye ce que l'élection salami le 30 décembre bo CP là to yebi que favori ezali Emmanuel Ramazani Shadari. Mais ce qui tricage au salama pour na lukaka kimena mokili bo mona président obima tout le monde a rebêté les maboko et biso nous sommes aux années 50 et puis calme goza na otanga nanga kombote me boyebi yango na expliquer bino que en tout cas soto za pena mayele bo benga ba base na bino na bakin bo ba famille na kin ba osala ba mbuti na zo ba ka bato ba osala mboza ba base ke ba sala tali tanga ya mobulu te lobby pour élection za la te po ba yebi bato ba uta ba libanda basta bon ide mo kuta ilenga to sola ke na base na ngai pecha banda yo costa bato na Angleterre o azara soki na hélicoptère soki nini on a la président du Congo atambusa ba mokrekese atambusa ba maître baina ba tambola ba garde de corps asakaina bango que nous la président aza candidat est-ce que aza candidat comment on est na kati est-ce que yoka na rasus pecho nga kimati siko ba pecho tango bazo le ngala bikede pecho aza ventrier bon ndimaka te siko bo monyango est-ce que pecho la ko lo balisupe boyoki akolo ba supe boyoki mais je ne pense pas. Nous avons un téléphone, on a silisi peut-être qu'on benga. Pour ça on a fait une ligne awa, ou benga bon peut-être na ko fait une ligne air mais ko benga na téléphone te, je suis en direct, n'a besoin ya ko sola na mutu na téléphone ce côté, s'il te plaît. Ou bien c'est on a chali na to sola. Pour mes abouye na lobi boye. Makambu ya Congo eza makambu sensible. Makambu ya Congo eza makambu ya fanatisme te. Oui, batu bazo kufa na Congo parce que le Congo eza agressé. Nous sommes agressés par des mercenaires, nous sommes agressés par des gens au balingi développement en Mokanabisoté. Nous sommes agressés par des gens au Batuloko Batuba Martin Fayulu au Bazoluka Keno Mboka Ebeba Yango Nazoeb Sabino Baneko Nangai. Tolongo la jalousie, tolongo la tribalisme. Toza la kati ya Mboka ya Batu mabele oeza mabele ya Nzambe mukili oeza mukili ya Nzambe. Nzambe akocha mutu na poste wana ya président de la République mutu oyi alingi na oyi alingi te mais souci nanga to laksa kamé bolingo pas chef de l'état to laksa bolingo ala kisibino ke azaka soifé de pouvoir te il a laissé les pouvoirs parce que bolo ki trop o a changé cour constitutionnel parce que repostuler go sala boy mais ça me peka bongote azui dauphin azui Azupena Batu atikeli bila bibo pour un candidat commun. Mais le que c'est simple. Félix Tshisekedi candidat commun na bino boboyi à cause de la jalousie. Alors, na pesi bat IDPS no sumbo te bo laksa ki maturité na bino bo bima na bino na balabala te bo sala mobulu te 7 jours et ko komaka na okaka. Na ozonga na bino na ke luka ba image on a pona laksa bino o ba ko katanga ba kota na YouTube na bisa welcome TV bo monde ba image ndenge nini mutu na bino Martin Fayulu ndenge a changé. See you after. Peuple congolais, réveillons-nous pour un Congo uni, pour un Congo nouveau. Votez utile, les numéros 13, président Shadari, et les gagnants du feu, Papi Tamba, Moussanto Ngaliema. Peuple congolais, oh yeah! Avec Papi
123, l'espoir de la jeunesse congolaise. Sachant la vérité, peuple congolais, tout est pas du pour la pona, pour la nobilisation, tout voter pour la mayotte, tout voter pour la mayotte. Papi Tamba, pour le bela bana lukunga, na parlement, tout voter Chagari, Merci. Asalamamba, na Bwadi, Mareka, na Kamulanga, Ipende, Bana ya Congo. Lokola merci, lokola ya mesana kosunga, na lobito yebisa biso, kosunga ye aza candidat député national, numéro na ye eza 523. tosepeli viki malobe kozala mingi te mpona koganye temps likolo tozopase mbala moko message epa ndeko eva mpona kosilisa tobeti mwa maboko ya biso. La machine à voter. Vous refusez le boycott, mais vous refusez aussi la machine à voter. Concrètement, qu'allez-vous demander à vos électeurs le jour du scrutin? Je dis au peuple congolais, ne permettez pas à quiconque d'organiser les élections avec la machine à voter parce que c'est illégal. La fraude est préparée. Nous devons, à partir de ces élections, commencer à établir un état de droit. Donc vous demandez à vos électeurs d'aller réclamer des bulletins de vote dans les bureaux le 23 décembre. Nous demandons à nos électeurs qu'on n'installe même pas la machine à voter dans les bureaux de vote. Que personne ne puisse organiser les élections en utilisant la machine à voter.
Au calendrier. Nous disons à nos frères et sœurs d'aller voter. Nous ne disons pas que si vous trouvez la machine à voter, vous boycottez. Nous demandons d'aller voter. Nous disons à nos frères et sœurs d'aller voter. Nous ne disons pas que si vous trouvez la machine à voter, vous boycottez. Nous demandons d'aller voter. Congo de l'honneur, Congo de la dignité, notre Congo. Congo ekobongaki soki tozatelisanga, soki tosangisi le génie de l'œuvre avec l'énergie de l'autre, soki totie d'intérêt un peuple devant le chacun pour soi. Congo ezala besoin ya action na biso koleka lopalopa ozoberi